biso toza lokola bato moko to lona donc awa tozo récolter d'arve la za petit nanga mais tango ba lekanga na télé ba yeba koloba parce que soki ba sali bongo parce que na robebi sana koloba kanon seneko abebana na ta djidje yana djidje ta koloba na télé ke na défi ba mbongo chaque djidje ezala ya braza ya ponton soki lekina na télé fa lobela mosampai carrière nanga e banana wan forcité nana ba trophée nga nazo ba prix tukunda 2003 na ba mess mix bozoni na epela zo azo fa nko défier yo naza element génon na bango bala ba ya ya chari cha chingi yo sa le mission o lobela mosampai bon ya quoi moi epela toko wela nini biloko o nga na salaka ya ko sala ngota mosampai ngai ah mosampai nani a mosampai nani okinze masiko asali Talenge musique ye beta na radio musique beta kapi yo sala kamo noko na television ba lâcher bicho face à face nga ye pela yaka wa senga nga farafari j'ai ton voyage musampai hein musampai nsaka za buzoba za witch parce que nsaka zo jita kwa se wo una bantu men saka ni saka ko yo ko si sanga carrière te soki kana animation carrière jamais ko silangai ko senga guerre na ngate kanga moto na ko senga guerre na ye parce que on tout et pour tout na ko finir ye Suivez l'intégralité de cette émission sur MCR TV.